kangai tula lina bengai yaloka sokoka lobi Zaire ekokende te Dala Félix et Tulolo Judas Iscariot Oyo voilà loba qui le peuple d'abord mais le nom a même libiso sécession a même libiso tribalisme Boka ekufi bisinya sinya omoni badil okina iko sinye pa ya batuchi Okobo manabino nabino, makamo nabino etali bakinoate Etali pe bazairoate, Félix et Tulolo Kindo ki ya fami nabino ebimi polele Félix et Tulolo, Ozali Judas Iscariot Bandili osinyaki, mboka ekei Monyo sobanda ki koloba Zoko zali eskro bono Obotama na mote mando ki Félix et Tulolo Ome mimboka na biso Na secession O divise peuple Félix Maela loba ki Pouvoir sa pouvoir Tu dirige rien Ti contrôle rien, Félix et Tulolo. Olongo la ka signature na Genève. Olobi oké kotou na base. Metam oké kosa la dile. Otou na ki peuple sa iroate. O sali pati. Na barouane batouch. Bofumo la miso na bino Mabele wana boko mona Ezali ya kimbangu Mabele ya lumbumba Mabele ya presida kasavubu Mabele ya marechal mobutu Batike la kabiso testama Tobate la mabele na biso Felix ote kimboka na biso Sécession, au coquin mambo kawana, salaire à Félix et Tulolo, $2,070,000 par mois, et à la catem, Ari d'Hippolyte Kaname, $680,000 par mois. Na pesi yo rezo Azui mo ibi atata na ye
Félix et Chilolo. Obotama na kindo kie. Olobaki état de droit. Ezala kana occupation terre. Moka na biso lelo. Tozali occupé. L'état n'existe pas. République n'existe pas. Na katia moka wana. Droit de l'homme ezala kate. Justice ezala kate. Peuple Zaïrois bofungo la misoe. Merci na yalora. Yalora sokokoe. Koti kangate ya ya e. To mobilise peuple ya Nzambe. Na kome mayoti na suka Felixi. Okutali na mobali ya solo. Felix et Chilolo. Olobaka na bandundu babomi bakasae. Ezala kate moto alokuta. Oye kolobake, okotia bazalière, na koma na bute monabel, wapi yango, moto a masange, olobaki gratuité, enseignement, classe ofele, zoko kosi, peuple zaïwa, le bo papa e mabanga bo bengana e na boka wana. Olobaki okote soudre parlement na sénat, peuple asila a monate. Yango na ba pesa au pouvoir, na ba roi de batuti, ozali très très.